Oh, nzambe nanga nalembi. Olobi olembi? Nini? Ozaki no wapi? Oh, bien. Nazalaki na Fred. Garçon n'habitait que du solo. Fred. Fred eza garçon yisenga jorwana na bayino sele kimalamu. Bon, tolekisaki bato moko malamu penza biso mbale. C'est que mutu waka sepeli. Bon, oui, hein. Oh, ndimelanga na lembi makasi, fona pe mapenza ya solo. Izomuna na kaki olembi, batango musumi bali penza balembisa makasi. Oh, ya solo. Mais vraiment Fred aza mobali moko gentil makasi donc. Oya za gentil kolekana, oya yona oya ngai za Tony. Tony un garçon très cool. Très cool. Bon, sikoyo mukoni okutana papa. Oh, semaine prochaine. Semaine prochaine. Ok, promis à tenanga nanga bakaka. Nzambe. Te na lembi. Naza kolemba. Oh nzambe nanga. Naza kolemba makasi, pardon, fona ke kolala. Wow, utala mutu no mona wa. Tela yo Linda, to sani. Neyakewa. Hey. Bon, Sophie, oyo Fred chéri nangai. Fred, li passa nanga na bete ya kolisolo. Oh, vraiment. Wow. Oh, Fred. Bete ninga masolo na webele. Ya solo. Ouais. Ebise ki onini po nangai. Masolo kitoko. Ok, masolo kitoko. Nasepelango makasi. Nasepeli mingi. Abetela ngapi masolo pona yo. C'est bien, c'est bien. Alobela nga penza makambe bele. Malamu. Ok. Nasepeli komona yo. Toko tala biso na kati na kati ta limite. Ok. Nasepeli komona yo penza. Esa ni nango. Awa? Oui. Ya solo penzo ki pasi? Ya solo. Oni nombo. Oyebi ke nango ko combiner passion na yo kana makamola te. Ko combiner. Tika non. Simba koto ndeko za bien. Awa? Ok. Est-ce que tika? Désolé, hein? Na ko pasi na ko combiner nyoso mibalete. Ok, na yo ki kasi sana sunga yo. Zela kasi na sunga yo. Ouais, siko ekomi moi bien. Sophia. Ouais. Wana za pire master ndimela ngai asa fin. Ya solo. Ya solo. Ok. Nayebi, mais surtout meki na bossa na passe au peto sala makambo est important ko likanios. C'est un qui na luka fixe, c'est un qui. Mais ça nini? Boti mwana mobali na yambio lisusu. Merci mingi. Mwana nga mwasi apeteli nga masolo mingi pona yo. Nazane sengo. Oui, monsieur, na travaille dans la compagnie à pétrole et gaz. Le l'ingénieur il y a offshore. Malamu. Eza malamu. Eza musala moko peza malamu. Matondi mingi lisusu, monsieur. Makanisi na yo eza penza nini sikoyo?
et pas moi na ngai moi si. Omoni monsieur nga penza na lingaka mwana no mwasi nazana ba projet moko kitoko po na ye. Projet yango ya kitoko sikoyo to na futur. Te na futur. Ok, conseil moko na kopesa na yo te bino mibale kutu esengeli bo se respecter bino mibale. Yango ezali fondation pona bolingo ekende liboso. Toko kanisa penza yango. Matondi mingi. Sois kopo na yo. Oui, Kota, porte ça au fond, maman. Hey, Fred! Salut! Hey, salut! Bonio! Naza malamu, et bon yo? Naza bien, voyez malamu. Ah! Linda, ça te ndenge komona. Oh, ok, narozela kasi. Où mela na été, c'est là kasi. C'est très bien. Ozotanga. Ah, naebi. Nasina zala déjà wa. Yesolo, malamu. Mutu muninga obimano, menga bakuru ezolinge bomanga. Naebi ozo ressentir, naebi. Malamu. Ozala kitoko yebi. Fred, tu crois que ça a son niveau. Merci, Kassi. De rien alors. Et qu'on paraître un peu étrange et puis au moment le collègue c'est qui se mandambo. En fait, n'a habité mais c'est quel cas dans le bango. Au moni et ça n'est leur monde à 4 ans et le baquet. Et ça y sanga que et ça yonde na lingi. Nasa désolé na okyote. Ok, parfaitement. Ok, malam nana. En fait, na habité ezaka ke sentiment mo ezala mutema na ngape na lobi na bisango kaka. Fred. Est-ce que ça malamu? Nazo mona lokola nusa malamu te. Naza malamu. Naza malamu penza ke na habité kaka nde na lobai ke ozala ridicule donc mais eza yonde na lingi. Ok, Zano, pardonne, mais que comprendre. Fred, nakasa ki makambozo meka koloba, ça le quoi ba j'ai. Mais si vous commis au banque sangai. Yo, sa petite amie ande konangai. Si qu'on ne se comprendre te, aux sangai yo su. Naibi que naza petite amie ande konao, mais omoni na ko empêcher ngote. Et kaka na imagination na ngamba moko pe ezayo nde na lingi. Ok, siko ekoki. Omoni sentiment osana wana kata mutu na yo. E osama lamo ke ko boka ngona zamba. Po etika lo sale mate. Pardon, tala omoni na ko empêcher ngote. Et ça pensa pardon, ekoki. Na bondeli o pardon ekoki. Omoni ekoki. Ah. Chérie. Chérie Nangai. Comment ça va? Ça va bien. On va. Ouais, en fait na meka ki kobenga yo mais elekakite yango na lobi na ya okotala limbisanga penza téléphone ngese okanga batterie za faible Sophia. Oui bébé. Na bato kipe malamu. Oh ouais, asali musala malamu penza. L'équipe penza malamu ko koloba ne bongo. OK, ça a changé bilan. Non, asi oza malamu kaka ndengo za boye. Sérieusement, habillement merci, mais na toki mingi. Non, olati malamu tokende. Ya solo. OK, ma chérie, tout mon ami. OK, bye. Bye. Ayibara Tony Ake Tamara Ife.
Linda, Tosayango, Tokoma gradué, Tokomi va gradué, tout le monde l'aime chaque tango pour nous tanga. Oh, Sambelangai. Oh, Tokomba gradué. Non, non, le film. Ah, Sambelanga. Oh. Papa signaux sur le money. Si tu comme il était aussi ça gradué. Et ça facilité. Na gérer pesant la mise en ça facilité. Ça facilité la gérer. Et ça qui n'ont pas au là là. Il faut que le bina tongo, il faut que les glaces, il faut que les boyers, au sala boyer, au songa boyer. Ma camarade nous c'est silicone, nous avons dans ces classes comme il va graduer. Et ça nous n'a pas problème mon koboy. Et ça nini? Et ça il y a licence. Malam, mais ton solongo na mama tonto zonga ndako. Obangi singai. Comme tu c'était pour n'ayango to sa licence pour les jeunes de Zabwe, to ceci gradué. Na minute de Zabwe, et c'est to sepela, to longi. Jimmy, au cause du pourcentage jointé. Comme nene shida ol. Ezanga. Oui, oyaki nango nandimi. Mais nasali yango na mbongo na ngai nazwi risque. Na banti so comprendre nga malamu te. Soko kasi yo ko sangai. Kasa malam. Tala ebika. Ezali 70% na 30%. Soit ou bien tika yango. Na banto zingo sakana ngai. Aso monango. Tika ngana ebisa yo. Yebete ngana sakaka. Et suteur, il y a nature. Est-ce que Nazali traître ou bien nini? Aux intimider nga? Ce qui n'a pas n'angate. Ce qui n'a pas n'angate. Ma belle wana. Ma belle to personne pas André. Na moni ko zali su ne loka kulubate. Sikoyo koko bima nanda ko nanga. Bima sikoyo. Tokomona. Tala mutoyo azo sakana nanga alinga na malamu te. Papa. Oui. Zana kimia poni ozoganga boy. Zana kimia, OK? Problème ezate chérie. Wangi wa mono kibo. Wangi wa mono kibo. Wangi wa mna makukubo. Nazaa mwana ya nyoka. Moto moko tatelemela ngai. Nazaa mwana ya nyoka munene. Na bwakelaka venin. Azela nakola kisaye akoyoka azana moiti o le penza koki ko kimanga nako prendre les somo ko makasi les somo ko bossa na te akoyoka Tamarai fie ke bien fie Ayibara tonyaki Tamarai
Olikamo nini boye? Azalaki lobi awa. On a zo comprendre te eza que ndenge nini nyoka akotaki kuna. Nzambe. Histoire eza kokamwisa. Nazo comprendre yango te. Eloko nini nyoka azosala na mutuka. Non, namoni makambo boye te esalema. Kasi ezaki faute na yo te? Azaki lokoso. Azaki lokoso. Azalaki camarade na ngai ya bomwana. Bonjour maman. Bonjour papa. Mwana ngai boni yo. Malamu. Papa. Ozana esengo te likamu nini? Camarade na ngai ebika akufi. Nini? Nyoka mutabomi ye. Nzambe. Papa oyo eza penza pasi. Makasi. Mabe makasi. Esili mon cher, zala calme, ok? Esi esalemi. Tokomi tungisa ntango nyonso bongo te? Master, eza nini nango bando yaki? Oloba te lokoto vandi ka mama beloko nyongo. Eloni eleka. Ah, master, loba te. Oh, ya yebisanga te, yebisanga. Dira nango te master. Naomi tungisaka mpona oyo ezoleka epai na biso. Ongolo besa makambo na liboto na bino. Makambo nyongo eleka na kati ya liboto na bino. Ami intime ya papa nanga akufaki lobi. Pe oyebi oyo ekamwisi ngai. Baswaki epa nyoka na kati ya mutuka na ye moko. Nyoka bomi na kati ya mutuka na ye moko. Tika nuna tuna ndeni nyoka kote na kati ya mutuka ne. Pona nga penza likambo nanu kute salama te. Yango nde penza likambo. Pezo tungisanga mingi. Tala. Paka wana kutu tokene wa piye de asi tamasone de si to bwa kisenano. Master. Tika siko biso to beta masolo moka itoko. Chano na se master langa. Ya siko lobolo masonde ni ntele no ala. Oh yo oza la penza esengo sengo wana. Ah masapecha na sina zuda elo na ndoluka na bokisi. Aha. Na bokisi ko? Ubokisi pwani. Etajo. Master ngaka so na zelo na luka mbala moko. Na boki momi. Est-ce que makambo oloba? Hein? Olobi? Nebite yo esengel no penza osala nini pozo mwasi penzo sérieux. Nebite. For what you seem to know is what you don't understand. For what you seem to have is what you can feel in your head. Now no way, but God is the owner. Now no way. Les grands prêtres. Now no way. Ah, masalangaya. Ça bien na rythme ka ya mboka master. It's what you don't understand. Yeah. Sophia salut. Salut. Vous allez bien? Oh, zo sina muto wa? Master, chérie na ngai ya ye nante. Na moni. Yemoko na moni. Wana mabe. OK. Moni ke tokuta mbala sima, OK. OK, très bien alors. Oh, désolé, bébé yaka. Oh. Ok. Pandawa. Obuinga na pona place. Malamu apesaka bien. OK. Bébé, non, on a calamité, non, c'est le mot. Oh bébé, kokende totikanga. Bébé, OK, là, je comprends. Oliga bongo, nasoya. Eh, Bonio. naza bien. Bien sûr que ça bien chérie. Oyebi nini am. Tala, nayebi ke zo paraître étrange pas na yo pe ozomona lokola bizarre, mais na mituni question pe na réaliser que nazali penza na posa na yo.
problème ne zani. Fred. Yebsango lingini. Bien sûr que on a lingi nazo yebso vérité. Yango na lingi. Pour ni to songa parce que fonda siko. Ozo comprendre non n'est-ce pas? Tala ozo attirer nga makasi. Tala esika nyonso zali ezo attirer nga donc nazo koma penza lokola liboma. Et tiko le sel maté. Et tiko le komate. Ya mabe koza penza makasi ke to mikosa ponga na yo to ebi ke to kelama poto za l'ensemble. Fred, compare senga ite ko to mbana nga yokuta nga na yo. Toza na posa ya wata ya kokuta biso. OK? Nazo sala mbarasi. Non, ko sambarasi makasi ezali penza ko zanga ko yebisa na vérité. Ya ke nga na yo senge to za l'ensemble. Lungo Tidi, lungo na boko duli ko na ngai. Ko sala bongo te. Kim sika ngai. Ilo ndi boyoli. Sika ngai kimia. Na lingi yo nde na lingi. Baby, that's so Oui, bébé. Madame. Aïe, non, nous Hein? Oh, mais yo moko ebi basine bazala raté, bazora ta ya kosala nyonso penza. Oza na chance pour boyer ensemble. Oza na chance penza, aza pe mwasi kitoko. Kitoko penza, kitoko mingi. Life and giving you what you need. Even after trying so hard, you've done everything possible to live a good life. But don't give up your hopes, 'cause I know God ain't sleeping. Tamarai fie. Batu baza na kati. Oui, il faut baza na kati. Aibara tonyaki. Ha! Oh tante, bienvenue. Boza ndenge nini? Banda na telemaki ya demande ko beta porto. Tozalaki na kati tante. Na kati. Pe bozo yo kati ta na so beta. Tante neza musika te. Na yambi yo. Oza yo moko. Te mama za na ndako. Oh, Tantine. Boye imalamu. Merci. Oh, tu es bête koko yawa. Il faut nanu na permission pour na ya na ndako ndeko nanga mobali. Te Tantine. Yango tenga na lobby. Na linga na lobby. Pardon. Voyage ezaki mulai. Na ya poso pema. Hein? Tielanga biloko na kati. Hein? Tokenzela o Tantine. Awa lisusu te. Bokoma kotela kuna. Komi kuna. Malam. En tout cas Tantine to yambi yo. Na sepeli komona yo kala penza. Zonga na kati. Ozo kende wapi? Oyo uzoba. Oyo lingo laksa nini? Tanti, dis non que lamba na choka mbamba on a une chance moko na université. Teo. Ozo benga oyo lamba. Oza bolumbu. Okinga sa bolumbu te. Oyo eze lamba te. Kota na kati. Bella te lango esengeli. Tanti, tu ko OK, yo. Ozo linga koto sanga ite, Oko kota na kati. Toke Ina ngozo bilamo. Awa, ina ngozo lekana awa. Tanti, likamna ngozo lekana susu ai pa bino. Mama tanti nazo tungisa ngaya solo bakende na lati boyeni na za bolumbu. Boya sa bolumbu te. Tandenga sa bolumbu. Oh, na sa bolumbu te. Kola bateko so mona ngote. Aza bolumbu te. Hey! Yango ndo soloba. Asa bolumbu te. Hey! Oza soba. Ozo tuna ngani nyango. Yonde oza soba. Ozo baby sabana. Zongawa, nalobi zongawa. Tika ye koli kamna esa wapi. Kote la kaya kaka. Na moni keza ba jena bino. Tokotala. OK. Likamte. Nina ngozo tungisa mwasi oyo. Ndeko na yo akumi kotumbola mutu na ngai. Nebite ni ngana mwana nga to saliye. Na kopana ngo te. Na komela so mai te na kimi na kasa ndaku na ngai moko. Maman, il faut comprendre. Ndeko na ngai ya mwasi. Na comprendre ye. Oyebi lolenge ba infirmière bazalaka tango mosusu. Si mukolo nini? Oh. Eza malamu ko eduke bana po basala lokumu na yo. Tala ndenge mwana lati. Bondumba esalite. Ndeko na nga, oyo eza likambo ya mwasi na ngai na ngai. Okosi.
Chimi okosi nazali membre ya famille oyo yoko ochanga libanda bongo te. Hey, esali kam na ngai pe ekasi omoni esina lembi awa akende omoni yango tosakata mutu moko te pe azotinda bana balata ndenge balingi omoni ye ndeko na ngai mwasi oza insupportable. yo nde oza insupportable oza na miso kasi ozomona te munoko kasi olobaka te eloko nini olinga nasala lisusu namoni ezaka likambo ya kozanga bana mibali fala bote yebisa ta bana mibali niyebeke na bana basi kozala pasi sikoyo ndeko na ngai aza na eloko aloba te tala ndenge akoma alobaka te jololo oh Hein, c'est quoi ça? Oh, il est excusez-moi, pardon, monsieur. Et ça, il y a un parking où tu Hein, il est comme ça? Ah, autre chose comme ça? C'est là non, Mouké. Pardon, Ozo Ganga, toloko il faut ça les akozwa kopo na yo. O longo lango po esika o ezala ka emi tuka na biso. Mais c'est l'homme. Longola ki mambala noir. Deni yo benga mutuka na kopo. Eveloni sa malam pora yo. Olongole loko oyo so benga mutuka awa liboso na biso. Ngasa posala longola mutuka na ngai. Soko lingili kamute longola man tsantsa ona miso na biso. Dena mona ta mutu mota za bonne manière na katsa bino. Tali boma oyo. Yo zali boma osiamela ngai. Longola loko na tina teo. Ai boma. Tikali biso bandako ngala mbeto li boma. Ali boma. Kisenge mobali pauvre nyama. Taloko so pusa longola mutuka no ali boso na biso. Longola ngo. Ozasaba. Nengo sabango ose lokote mutuka o pozo pusa ebona kesa yote pauvre nyama nzoto yebi moto il fallait mona ndenga gifla ngai il fallait penzo mona mbata mwa mbala ya betenga hein ya wana azipolinga mama na mbata na yoki mulunge na lito imba moko mutoke ko mobima ngai hey on a maïsela à comprendre sikoyo master nini ngo penza yo sala tangu ya beta ko mbata wana kwesa nteke yo fandela ka loko ebobolo mobe ya beto yo tale kaka boy bandeko nanga basi bakanga ngai nanga na panze tête nanga na bete mauvais bon bandeko no bapekisa kiyo mwana mai na tikala ko yebolo lenge wana teo hein muta beto penza mbata kitoko bongo penza oloba keba yano basi bakanga kiyo moto nanga na panze mutu kaka bandeko nanga te masa sonde kuna mwasa pekisa ko to ngobuke mutu obuki teme olingaki nde yo kanga sikoyo mwana mobali yango yo otiki kaka pe boye estce okangi no ate elongi na ye mpo ata tomoni ye mpenza tosali ya kitoko nayebi batar wana nayebi elongi na ye malamu omoni mokolo biso tokutana na ye esenge tosala nyonso tolakise mpe ke ye aza mpe kaka mwa mobali lokola biso mpe toza bana mibali ayaya tovanda tokoluka nyama wana mpe tokobege yaka tovanda yaya eza nini pardon vraiment il faut toyeba mwa mobali wana koyama koyeba il faut toyeba ye Chérie, pardonne Nazelisio, nazwaki contre ton pe au moni. Soki na yekomona yo eza juste que na lingi oyeba yango que na kotikala kolinga yo te. Sophia, est-ce que kota langa na misu penza pe oloba que olinga nga te? Fred, yo oza petite amie ndeko na ngai ya mwasi. Ekosimba te. Ekosimba, soki tolobi ke simba, eza décision na biso. Ok, na moni koki. Nasepe kuna tan yoka yote na keiti kana malamu. Sophia. Ozo bwa kisanga kabo eh? Ozo belisanga Fred. He knows all your trouble. Okay. Zwa oyo, zwa carte. Zwa, déjà na zwa carte. Linda, zwa carte. Mais déjà na zwa carte. Ozo mosana kena pe sombala mibale, zwa carte. Nengo zo le kana. Hein? Neni.
yebisanga nano eza lolenge ya boye nde okomi kopesa biso mbote. Est-ce que nga mpe nakobeta na bino? Omo te eza malamu mpo na yo opesa bayano ya basi mbote. Ok. Bon après-midi. Bayana nga basi. Boza malamu? Malamu, siko, osaki wapi banda tongo? Nakendaki konavigue na cybercafé. Vraiment? Mpo ni oselengo na telefone oteto na laptop? Connexion na nga internet ezosimba mpenza te na PDA. Malamu loko osilisi kanga munoko fanda tobeta carte. Mais elo mwa mabe esalemaki lelo. Ya solo? Eloko nini? Boyebi jeune garçon gifla nga lobi na shop. Ndeni nakobosa na zoba ya mobali wana. Adae. Nini? Oh, ti. Mais, yango c'est impossible. Wapi? Petango nini? Osusango bongo wapi? Tant on ando ke cybercafé. Nakuti bato ebele batoni place wana. Yango nabimai mpo naye basoni eleka. Po nzambe na ngai. Tant nakitaki kuna namoni car na ye. Lokola surprise namoni alali kuna ya kokufa. Pe bato oyo bazalaki nzinga balobi ke baswaki ye epa nyoka. Na nyoka lisusu? Makambo ezaka lolenge moko oncle ebika akufaki. Milikambo nini na nyoka oyo? Mawe? Sambe! Esalinga mpenza mabe. Sambe na ngai. Ifale komona ne akufi. Esili Sophie, tu continue jeune à bisou. Moto ya ndenge. Ni yango. Umeli makasi be pona nini ozaki wapi? Oyebi ki fala na bongisa masolo nyonso na bato na ngai. Ifalaki na bongisa nyonso afana yao. Tokei. Te vanda. Eloko moko mabe ekomi lisusu. Likambo nini ngo komi lisusu? Ozoye basuma mbalo abeta nga mbata, ona beta yako lisolo. Omonaki? Oui, namonaki. Na bandi osali ya mayele na penza ozongisela kiepe. Il faut comment rappeler un mot. Adae. Akufi. Oui. Deni. Baswaki ye pa nyoka. Bari. Tokosuka wapi petala likambo yo? Hey. Na wao. Hey. Na wao. Zambe na ngai. Zambe ni komela biso boye. Ni openze zo komela biso boye. Ni obete le kana nyoko yo. Ni opete na nyoko ni nyango. Wane zawe ekomi o. Wane za peza otomoni. Ndenge nini yoko ki ko annuler réunion ya jeudi sans que otuna ngai. Nana posa permission noté pour ngana annuler réunion aux attribution na ngai moko. Naza secrétaire ya association na il faut ngai ne bakaba mouvement nyoso. Alice. Est-ce qu'il faut nous rappeler que premier de matière qui est responsable makambo o nyoso? Oh, ya solo. Donc c'est solo. Donc waneza oyo yebisi batu nyoso. O telemelanga yango wanati. Busu ba nyango solo ba wana. Ngai na pandi o sango. Na sema makambo wana te. Yo kana yebiso Esther. Osuki. Okozwa moto likola moto. Esther na kozong selo moto na moto. Yo kolekela ngati. Suka wana. Suka. Ozo telemela ngai? Okobenga ondengo lingi. Menzimela ngai na ozongela yo. Na kozongela yo. Yo, na kosala nyoso na sila na yo omuna. Zoba. Busu ba nyango boy, Kulanda maloba libomo te. Komi tungisa te, ok? Maman,
esili. Ah, Sophia, nalela yo. Nini yango Fred? Wani obenga komba Sophia? Pona bolingo nzambe, oyo eza deuxième fois ozosala ngo. Tutu ozanga na yo kaka, komba Sophia na monono mpe komba bato mosusu ti likola mbeto. Nzambe na ngai nayebi te. Est-ce que nasali yango? Ozotuna nga so obengi kombo na ye. Yango wana ti. En fait, naza désolé, nayebaki te, hein? Oza désolé. Yeah. Sito biloko na onyoso. Na biso biloko na onyoso pe kende. Ona bolingo nzambe za nini? Nini yango sokomela yo? Mama yibisangelo moko te likam nini yango. Mama moninga na ngai Alice akufi. Zambe Tantine Alice nani nini makamongo nani nini eseli nini nyoka mtabomi. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Mama nyoka lisusu yango denga na yoki. Ninango na tante Alice. Eloko nini yango bino mbale bosana elongi ya mawa boye. Isa tante Alice. Eza Alice mninga na ngai. Nyoka bomaki ye. Nyoka bomi ye? Nzambe na nga, mpona nini? Ndeni bato nyonso basome pa nyoka boye. Nga mpe nazoyeba te, nazokoka kokomprendre yango te. Sikonga yeyo. O invite nga pwani. S'il te plaît, Fanda. Naza temps à kofanda te. Naza pe na temps ko umela wa te. Eza malamu yebisanga loko no bengelinga awa pena kende. Sophia. Pwani ozoboya kota makambo na façon na ngai. Fred. Oyebi Linda ndeko nanga mwasi oyo zolingo sakanela na linga ye. Na linga kaye penza mingi. Na lobi mingi. Na otikala kondima mutu moko te. Mutu moko te yako kosakana ndeko na ngai. Na lobi eta satana. Et bon, ce qu'on a ngai moko. Ma chien, ozo concerné Satana te mais ezo concerné kolobela na vérité. Na koyi komiko sate. Eza yonde na lingi. Eza yonde na lingaka. Ndeko na yo te. Tika pardon, ça penza na sonité. Osa mutu moko penza sanga penza tina. Naza fier na yo, Fred. O telemi liboso na ngai po ebisa ngai ke yo lingaka ndeko na ngai yango si te. Malamu vraiment.
nazoyoka yo koloba ke yo linga ngai eloko ni mpenza oyo oyebi mpo na ngai oloba ke olinga ngai oyebi eloko moko te okobenga ngo amour ya baétranger oyo nazomona eza kopase histoire moko ya bolingo na yo mpe na kobatela yo. Fred, ndenge oyebi nazala na mobali na ngai mpe so nalandi yo eza lokola mobali na ngai abongi mpo na ngai te ekosimba te. Bomba batana yo, bomba énergie na yo, bomba nyonso ya yo mpo oyo nyonso yo ozoloba eza na lokola lokola ozolota parceke otikala kosimba te esalema te. Olingo yoka ngo na munoko na ngai moko otikala kosalema te likambo ya bongo mukolo malamu. Na attirance à makasi boye mais motema eza pasi mpona koconquérir. Sophia kala te okozala d'accord na ngai. Mécanicien, oyo boye lingo lakisa nini? Osala poso comme ça mutuko na salité. Mais il fallait ça musabo bisenga na sala. Vraiment? Donc na kombo ya musala oyo salaka. Yango de tinyo comme ça mutuko na salité boye. Loko na tikala ki obongisa ngo yango oje pouvoir ya ko tebla ko boka sete na kati. Oyo tamusoba nini? Here. Donc, il fallait na mi diembika Nicolo, na ndena bade ko samusa na bino boye. Ozoto na biso. Nebi penza te soki yo ndingo zisa bongo ibeta valeur ya mutuka o biso to eko tikela yo awa. Na wao. Ozoloba penza lokola kaka bino nde bosomba mutuka. Koko kanga munoko none sanga tila toza stupide. Na vina yo mobimba na pauvreté oyo salango oko tikala jamais ko somba te mutuka ya boy. Kanga. Ozofinga nga. Wane lakisi nini? Est-ce que osomba mutuka oyo? Na nango ayebi soko bimaki na papa mukolo asombela mutuka oyo bongo ozotia makelele. Nini? Oza liboma. Oza soba oza kizengo oza neloko te oza bolele oyoki ngai mpe oyebi nini eza pauvreté moto ozolobiso bo kei koluka motu moko oyo akoki kosunga vi na yo ebanzi ndenge efinga biso basi ya ndumba ebanzi ndenge nini oza bandumba nini yango boye eloko nini oza bandumba longwa wana Linda yaka tokende ozali bandumba hey fungola matoi no pe yoka mutuka okotikala kosomba yango to osana eloko yo osana eloko kei koluka mutu asunga na pauvreté na yo oza na nini tala bandumba oyo tala bango kuna parce que nasali bino mosala asi osomba mutuka oyo osomba yango papa na yo ndi aza mayele te zoba pardon longo eloko ya sali te o awa Sophia, telemisa mutuka. Pardon, telemisa mutuka.
olingo ke wapi? Non, kekutana Fred. Ok. Malamu memelanga sak na ndako, okay? Na okay mabo pamba. Olingo leksani. Nzambe na ngai. N'est-ce pas eza mutuka oyo bauti kobongisela ngai pa mécanicien oyo auti kofinga ngai? Eza yango te? Me yango mutuka yango ezotambola yango malamu te. Na moi loko azosakana ngai tika nazongela ye kuna mpe akoyeba ngai uzoba. Tambola ko tambola. C'est là. Boss. Nzambe. Mécanicien! Mécanicien! Nini ukomelie? Nyoka utaki kuswai. Nyoka? Ekomi nini? Mais madame, toyebi te oyo eza kaka makambo oyo biso tomoni, hein? Toyebi na biso te. Bolobi nyoka? Kaka nyoka. Madame. Komona esaki nga pasi. Totikaki ye na garage bana osala mosala ye tozalaki na linda. Mpe ntango nazonga ye kuna nakutaki akufi. Bayebisinga ke nyoka nde swaki. Siko nini openza ekomi koleka? Eza nini yango? Nzambe. Na Webisanga. Webisanga ile unezokomela ngai. Ile unezokomela ngai siko nakomi kokanisa. Mutu nyonso onazwa na problème asuka kaka nakokufa. Ezalaka liwa moko nyoka so abango. Oh, tala
tala Sophie tala ils en ont comme le mot ils ont qu'à coïncidence Tony ko stoppe ko benga coïncidence avant que ngai na booksa makasi na ngai coïncidence nini oyo zoloba esa loko so comprendre makamna so loba tike mutu akufa ki eza ona so benga mécanicien oh pardon comme ko benga coïncidence na tango oyo tala comment nango na lolenge wana te OK ne faire comprendre yo Tony est-ce que yo yebi que ba parents na nga ba so pe kaka même problème mutu nyonso oyo atungisaka famille na ngai to oyo atungisaka baparent na ngai ye asuka kaka na koswama na nyoka mpe akufaka oyo tozolobela awa eza nde nyoka eza nde luka na osala baje liboso na yo nalembi makambo nalembi likambo moko eza quelque part sikoyo nde olandi ngai likambo mpenza ezali makambo oyo ya mabe oyo ekomi mpenza kolekela ngai naza kocomprendre lisusu te bato nyonso tozoswana na bango bazosuka kaka na kokufa nzambe makambo nyonso tozomona oyo ezokomisa ngai mpenza confise ndenge naloba nakamwaki mpe nazalaki na shok ya komona liwa ya mécanicien wana eza mawa bato nyonso bazoloba eza coïncidence me ngai naza kondima yango te makambo oyo eza vraiment sérieux mpo na ezala coïncidence confusion ezouta na ataka nyoka est-ce que ekoki kozala kozepa likambo moko boye te na boye coïncidence ekozala malamu nzambe tozotalela kaka yo toyebi eloko moko te bien toloba nanu ntango mosusu nyoka azotravaille na faveur na biso nzambe akoki kopermettre bongo te linda tozala mposa ya faveur bongo te ya makila ya bato okoki koimagine bare eni yo osolola te eza nini yango oyebisanga oh yaya tala titikana buzoba oza mwa mobali eloko moko mabe makasi ekomi lisusu likambo yango eza nini o mécanicien wana oyo aswanaki na bandeko na nga basi Linda na Sofia akufaki oyo ezokamwisanga eza ke akufaki na nyoka mosusu bari likambo nini boto na mino eza nango na banyoka mutu nyonso aswanaka na biso asukaka kaka na kokufa na nyoka bari famille na bino esengeli esa eloko moko mpo na nyoka mpo ete mutu tayebi oyo nyoka kosambala nsima tosala likambo lokwa nini nayebi te bonjour tiana mbwe nini yango oma teke na ota télévision osepeli na oyo te est-ce que okoki koarrete naza mpe concentré kuna na otala nigérien azopola nayebi me okoki ka otya stop tala mais nini ona yo mpenza est-ce que okoki comprendre te yo ozalaka kala tikalaka siko otala ngo problème te na ozelwa wa
Est-ce que c'est seul? Yes, seul. Ah, j'ai pas la fin de ça. Non, opération, maman, c'est comme Oh, baby. C'est seul. Ah, ça qui me fait souvent. Le mot singlet, quand il s'allait ma bébé. Le mot singlet, Yes, seul. C'est là, là. Nazona poso kangamis nao. Noko yeba soki yebisanga ngo mpo nini? Yebisanga mpo nini? Nalobi nalingi o kangamis no. Ah, tu connais ça, ma jeunesse est collée, ma nalingi. Naza sérieux? Naza vraiment sérieux. Nalingi o kangamis nao. Mais le lingo sala yesanga. Et le côté kangamis na yo. Sikoyo. Ok. Et c'est le comme ma bête. Te comment te? Longa la mabo no. Kanga de miss na yo. Ok. Pusana. Non, moi, le cas n'a aucun mot, non, tu as mot. Oh, Kangango. Ok. Nakagi Miss Nanga, Nakagi Nyoso. Ozawana. Malamu. Oko fungola sikoyo. Olobi nako fungola misu? Yeah. Zambe na ngai. Oh, zambe na ngai. Oko balanga? Oui. Non, balayo. Non, balayo. Non, balayo. Nalingayo. Allo Sophia Ndeni. Ozani sengo makasi, problème ni? Wow! Bonne nouvelle! Zela muki. Ozoloba, Tony a proposé yo? Onzambe na ngai. Oui, c'est bonne nouvelle. Nzambe na ngai. Bien sûr, non, y'a nanda kuka siko. Il faut na yato célébrer. Non, y'a ka siko yo. On nzambe na ngana sepel pona yo. Ok, malam. Non, y'a na ka siko yo. Chérie, devinez Nini. Naeba pensa ko deviner te. Oh, te naka na posa o mekolo ba eloko moko. Bien, nazo rara te vraiment. Ok. Bien. Tony a outi ko proposer li passa na ngai Sophia. Ya solo na sepeli. Mes félicitations. Hein? Ouais, naza content. C'est juste qu'il faudra nakita moi c'est wana. Ya solo. Mais talinga te peu importe ngana ne sengo pona ndeko nanga moi si. Oh nzambe na ngai. Tala bongisa balance malam. C'est un peu aubergine. Aubergine. Nini mususu. Y'a pas de pesant au boy. Et le coin des accocombre. Sur le niveau zwango zwango. Quoi ni boyko? Nini lisusu. Nazo loba. Ozo pese o. Allez pesa ngango. Et ça les combien? C'est là tout calculé. 780 naira. Kamata. Na moi le quoi mbongo na ngetikali. Ozana échange? Non échange te. Madame, toi on a besoin d'échange te.
zango bomba okuna. Mais kasi ko location so boza mbongo te, naza pour ça retourne. Mais madame, nalobi na oke na zana échange te. Olingi likamuni. Na like so mbongo nyonso. Échange za te. Olingi likamoganga. Poni te na ganga. Hein? Est-ce que zo kanga yi? Kaka likola mo fe na era yango na olingo déranger ngai. Na tuba kolon la telinga yo. Ale longa na misu na ngasi no te na aussi sur le poso. So banyama. Temwa monsieur. Asila soni. Chauffeur, à qui wapio? Na soke na avenue Jarry. Oui, ça naira. Ah, na peso ka 500 chauffeur. T'es pesa ka 600. OK. Mais retourne ngai ko quitter. Tika busoba, yebite ke carburant za mata. Ah, itelinga ni so carburant siko. Ili ngo busoba boyo. Osengelo kwa ko salo teme na ngolo bakama busoba, so na quitter le monde. Ndumba. Busoba. Yango nyuso elingi olakisa nini? Naza siko peza musika ya batu nyonso. So nasilikeli mutu moko akokufa na liwa moko mystérieux. O Nzambe na ngai, makambo nyonso eza peza étrange. Eza étrange. Mwana mwasi alinga boma ndeko na ngai. Tala nano elatela bana ne basi. Chei! Ezokamwisa ngai. Nakofanda kimia te. Nakosala nyonso po yango esila. Tokotala. Nalingi so insolence o ata muke te. O eza ndako na ngai. Pe mpo na bolingo ya Nzambe, esengeli opesa biso mpe espace. Il faut sali boma esta kutu osali boma. O eza ndako ya ndeko na ngai. Makila na ye yango wana eza na kati na ngai. Pe nakosala nyonso nalingi okopekisanga te. Esili bino mibale. Ndeko na ngai mwasi o tozoloba ezali boye nga na mwasi na ngai. Ata moi temps libre tokolisa bana biso na ndenge esengeli mpenza. Ndenge bino bozokolisela bana bino wana bakotulela bino awa. Ezongela nde yo bana na ngai bakoki kotula te jamais. Soki okanisi okolisa bango ndenge olingi yokana yebisa o. Soki ozotelemela ngai soki ozotelemela nga kotelemela wana ekopesa okimi ata mokie te. Yebisa ye ndeni okotika bana oka bongo okosela omo te
Oh bon, bah là, t'as un bilamba. Ndeko na nga mwasi, mokili se changer. Lika bana basepela ndenge balingi. Ya solo? Wana nde makambo yo lobi? Bana basepela ndenge balingi. Tambwisa bango kasi mokili mobimba. Fongola misu na yo kingai. Mutu za mekola na ngai. Na kotumba ngo lelo. Pesa mse mla ngana biso. Tanti biso to salelo. Bokola tatubila moti. Bokola tango lisusuke. Tanti. Na robeta bokola tango lisusuke lelo na sutumba. Pesa mse mla biso. Pesa mse mla biso. Nini zole kanawa? Nini yango? Kotumba bila mala biso te. Tiko simba. Oh sa zoba soko tuna nga mtuna wana. Nazo tumba ngo lelo po balata ngo lisute. Naza zoba? Ekas. Pesa ngo. Nini? Yo! Osi courage à kobeta mama na ngai. Yo! Zambe! Yakala papolo lisusu. Zoba mwasi. Tomra, obeti ngai mbata? Nakobeto lisusu. Nakobanda kakobeta o. Oza zoba. Bino nyonso basoba. Yo na bana no basoba. Zoba. Yo! Yo, ce courage à kobeta mama na ngai. Nola kisayo. Mama tika mana fala, tika ngai. Tala. Bazanga botosi. Batula. Zoba mwasi azu courage à kobeta mama na nga. Na kokotika mwasi na bomo te. Jamais. Tantine kamuni. Tantine. Ipsala. Tantine kamuni. Tantine ngai. Tantine ipsala ni kamuni. Ni kamuni. Tantine. Makabuni na mona nyoka oyo. Tosali nini? Hein? Eloko moko ebatami na nsima makambo oyo. Tukobanda koexplike liwa na bango ndenge nini? Yeko na nga moko ya mwasi. Moko kaka ya mwasi. Esi pa kufi. Ene eloko mo tete osala mpo na ozongisa na bomoi. Na bana osepela na makambo na ye te. Me na ndosouete liwa na ye te? Jamais. Yemoko. Oh, yaya. Okay, wapi? Esika monte. Nazara confus. Esika te. Mais on s'est confus.
oza malamu soki nayebi biso makambo ezokomela nga oyokelanga mawa tansi na nga kufi. Hey! Engamba mwasi wana akufi. Hey! Baswaki epanyoka. Hey! Yesu Kristo. Nyoka ya famille. Deka ezalaka. Hey! Makambo penze komi koleka. Bato nyonso epa na biso bakomi confus. Toyebi te nini tokosala. Nayebisaki yo. Kanisa to tokutene na yo. Nayebisaki yo. Esenge to se eloko moko makambo ekatana. Kasi oyo kayenga te. Esenge na biloko luka sosemo na likambo oyo. Bari. Eza yanko lisusu baventure te yo. Oyo eza lisusu baventure kutu te. Ah! Oh yaya. Bwakisano makambo yango, ok? Na comprendre. Pe nayebi ozoyoka. Bwakisano yango, ok? Ekozala malamu nayeba nini nakosala. Bwakisano yango yaya. Eza malamu nayeba. Ok. Eh. Bonjour, monsieur. Oui, bonjour. Bonjour. Madame, merci. Bien. Ozana, monsieur. En fait, comme on a Fred, Penazoluka, Linda. Linda Zate. Ok, bon, Sophia. Babimi ensemble. Madame. Bari. Papa. Moi, mobile was nani? Monsieur, comment on a Fred, monsieur? Fred. Penaza, Moninga Linda. Linda. Oui, monsieur. Osalaka nini na vie? Esili pona biso lara. Ni nango penze silaka te. Eh. So na comprendre bien. Olingo lo baké, olingo boksanga kaka boye. Na yebisaki yango liboso ke soki kosimba te toboyena na biso me yo boyaki wana eza na kala tozalaki na bangonga malamu lara me wana eza kala yo bobwakisenga mpo na mbongo pardon Tony, yoka ngai nanu yoka ngai te tala ngai naza posa otala nga na miso mpe yebisa ngai ke olingi nga te nalinga yo Tony nalinga yo tozalaki na bangonga na biso Tony, pardon. Tony, okoki kosanga boye te tala yoka nanu Tony, pardon nalinga yo eza nini Tony nalinga yo te Tony Tony kusa nyama zamba yo osaka nyama zamba omoni otoluka omoni bimana bima siko bima ndoki
eza nini likambo nini likambo nini esanga likambo nini nzambe na ngai mwana nga nzambe nini ekomeli yo eza nini lobela ngai te yebisanga te ninango te elome ekomi linda lobela ngai te ok zana okimia zala kimia kita na malembe kita te zala loba yebisanga ninango ekomeli yo te ninango yebisa ngai nini nayebi te nini yango ezosimba te na eloko mpe ye bebe olobaki ozalaki na posa mbongo nasengaki yo mpe ozalaki na posa combien nazaka na besoin 100 000 naira 100 000 bien naza na mbongo ebele bongo awa te me nakosalela chèque kasi mpe ozwango na banque ya solo merci chéri malamu kasi malamu bien avant nabosana nakovoyage ntina Chux nakende komona ami nanga moko ingénieur mpo na baaffaire moko esengeli tosala na ye ok mko nini lobi kasi nazonga dimanche mpo omanke nga mpenza bien sûr naozanga yo nayebi nga mpe naozanga yo nakozanga ok tikanga nakende kozwa chèque malamu nayoki Sophia, Ninyango zolela boye pardon yebisa ngai eza Ninyango Linda Tony atrishaka ngai asala mwasi mosusu nini na mpo na bolingo nzambe nini akosala yango yo nayebi te nakende balela na ndako nebela kuti bango batard oyo nalapi epai nzambe na kopesa epart na ye aza na courage ya kotrompe yo nzambe Linda poni Tony akoki kosalaka boye ponini Tony akoki kosalaka boye ponini akoki kotoshe ngai ponini esili akofuta Tony akofuta mpona oyo asali na lapi epa nzambe akofuta mpona oyo asali yo nasala nete liboma oyo apre nyonso yo asali azobenga yo komitungisa te naza mpona yo esili mama obengi ngai fanda eske so oyoki Tony oyo kaka oyo aza na posa koyebisa yo mama asala eloko moko te na koyoka epa Tony aza moyibi bebe na ngai nayebi ndenge ozosentir mpe eza mabe te ndenge ozosentir bongo Tony abengaki ngai mpe na bandi il faut pesa ye rendez-vous malamu naza poso sola na nde siko te il faut zwa posa wana ma chère il faut zwa posa wana naza mama na yo mpe nakoki te kodecevoir yo soki abengi yo lisusu yamba apele na ye nayebi nini oyo alingi ayebisa yo ok malamu bebe na ngai nasepeli
Allo Sophia. On a nini zana posa ta koyoka ngata muke. Pardon yo. Ozana ndaku na ngai. Malamu. Nazozela yo. Ok. Merci Nzambe. Oui. Nyoka. Sophia, osoke wapi yango? Nasoke n'est pas Tony. Nani? Tony? Hai. Tony ka oyebi. Tony lamuka ngai ona ye. Osaki na makama olobela ngai lamuka poto solola. Tano momo balazola la kaka. Tony. Lamuka na ye déjà. Tony. Zambe nangai. Zambe. Zambe nangai te. Tani lamuka pardon lamuka. Te. Mutu masuka ngai. Toni lamuka pardon te. Toni mutu masuka ngai pardon Toni. Toni lamuka pardon lamuka. Tony lamuka.
Tony. Linda, ozo se souvenir na fille on a yebisa ki oyo afengaka nga to atumolanga mingi na bima na mobile na ye. Zoba wana akufi nayoki yango lelo na campus ke ye akufi kaka nakopota akufi kaka boye. ya solo ok kasi wani asango malamu ozo mekoloba nini elo nini yo mekoloba nalingi kana loba ke oyo ekomeli efale ekomela ye maloba no linde elingi olakisa mpenza ke yo mpenza oza motema te ya solo Sofia telemisa mutuka oyo siko olingi oke wapi pardon telemisa mutuka siko oke wapi naki okutana na Fred ok okomi mano saki na nga na ndako ok na okima bopamba oh bien toseka na mokie ta mosu mpe nioka osala en faveur na biso nzambe akosepela makambo boye te Linda tosala mposa ya faveur ya boye te faveur ya makila yo oza na courage ya kobeta mama na ngai mama tikanga na vanda esi mpe akufi yani eloko moko te tokosala mpo tozongisi na bomoi bata oyo nalapi mpa nzambe akozwa oyo ebongi na ye ndeni akozwa courage ya kotrompe yo nzambe Linda, poni toni osala ngai boye poni toni osala ngai boye poni azotriche ngai ponini esili tikolanga lapi na koma nzambe toni akofuta mpona oyo nyonso yasali akofuta mpona oyo asali yo Sofia okisi wapi yango naki otala Tony nani Tony hai Tony ka oyebi esene ye tokosa temo Sofia wapi ye likamu nini asa wapi unzambe na ngai wapi Linda likamu nini te wapi ye Linda minango esalemi Allons dans la chambre. Linda yo Linda omwene kuluki nyama nyoka Life and giving you what you need. If
even after trying possible. Oh, Zambi. To possible to live a good life, but don't give up your hopes, 'cause I know God ain't sleeping. Tamarai fie kebie fie ayibaraton yaki possible. Hey! Lunga na nzela kuna likamleza nini? Lunga wana nini ngo? To live a good life. Tara soki na kon melo kuna yoko yeba. Usoba. But don't give up your hopes, 'cause I know God ain't sleeping. Tamarai fie kebie fie again. He knows all your troubles. He knows all your sorrows. He sees all your tears. Possible. Oh, Kebakuna. Omoni na gagné yo. Biso tozo gagné. Oh. Oh. Oh, come on, babe. Nainiyo. Linda! Nainiyo! Oh, malembe, go. Nainiyo! Nayabi poko, nainiyo! Oyabi poli nainiyo! Donc, bino mi parler beaucoup ça makambo ko mikolo te. Hein? Bozo bunda po baye banana le kibakasi. Papa, ezali kama oyeba na makasi te. Linda za nyoka! Oza nyoka, Linda! Yo muto bomi Tony! Obomi bolingo na ngai! Esili. Yo! Esili. Esili. Linda, eko nina yo. Oza pena na loba. Ozalaka ndoto. Likambo eza nini? Mama nayebi te. Nayebi te ndenge nini nasalaka ngo. Ebandaki mokolo nini? Nayebi te. Esali deja mwa bana ebele soki kaka ngai nazwi baproblème na bato yango bato yango Mama! Linda Bobigai, oh, Linda Bobigai. Oh, Mama! Linda. Donc, oyebi bakufa nyonso oyo. Linda. Oza mutu oyo abomaki semeki na ngai. Comme ça.
nzambe na ngai nazo comprendre te ezali mpenza ya solo ke mwana ngai ya mwasi Linda aza nyoka. Hey, Nzambe nazokoka korealize choc ya makambo oyo te. Donc bato nyonso bakufi eza ye. Hey, Nzambe nakoki siko comprendre phrase oyo alobaka que nyoka wana zo travailler na faveur na biso. Nzambe sans effet. Hey, makambo nyonso eza lokola ndoto. nazosambela tolamuka na ndoto oyo nazosambela mwana ngai nyoka sans effet. nani yango akoimagine ke Linda ndeko nanga mwasi ndeko nanga moko ya makila ye nde abalukaka nyoka mpo asoka bato. omoni mpenza bari ndenge nini bino mpenza bo yebaki ye bien te totikala kosuspecte ete ndenge nini bokoka koyeba ndenge nini bolingi boyeba ke ye aza mutu te mutu oyo bokole mpe mutu oyo bosali makambo ebele na ye eza ye nde abomi bato nyonso na mboka oyo. honnêtement nakomobanga ye nakomobanga ata kopusa na pembeni na ye nazobanga ye. oyo eza étrange. Linda nyoka nazo continue kaka kozala na choc. moto tobeta lisolo eza nde Linda lipasa na ngai ya mwasi. oyo ezokamwisanga eza azalaka vraiment lokola ange lokola innocente mo boye akosala moto mabe te. nakomi kutu kobanga kobima libanda mpo na makambo yango. nyonso oyo ezolesaka ke nazobanga. siko tosala nini yango? soki eloli tosala question malamu. tosi tokangami na libanga ya monene. Chérie, tokosala nini? nazangi eloko ya koloba nazomona neti nazolota. nabetelaki yango baninga mpe basugere to invite prophète moko aya awa oyo akosunga kindoki nyonso eza na nsima makambo oyo mpe aluka solution na likambo oyo. Prophète esika nini tokozwa prophète? moninga yanga alobaki akokende yanga kuna soki nakomi prêtre. ozozela eloko mosusu tokende kobenga ye ya solo za nazwa sak. tala esengeli te oyo misala boye. il faut tourner page. nazomeka mokie eza nde pasi kokanisa ndenge toni akufi motema na ngai nde moto ezokisani. Sofia
makambo yango nyonso ese esalemi yo na nga toza na eloko moko te tokosala mpo tochangeango toza na eloko tozosala tozongisa na mokili te ozali na bomoi liboso na yo esengeli kaka okende liboso oyo esalemaka esengelaki te esalema toni ozalaki vi na ngai napesaki ye vi na ngai naza wana mpo na yo naza wana mpo na yo naza awa mpo na kausa pota kotambola na yo mpe kosokipe na yo kaka soki okoki kopermettre ngai nalinga etoni nalinga etoni nalinga etoni nalingaki azalaki nyonso ya ngai otika nano nini yango olingi osala olingi olela mpe okufa orejoindre esika wa yango nde olingi osala yango wana mpenza olingi olela ntina liwa Fred poni linda bomaki toni poni nasalaki yango na ntango ya bikasa nyonso mpo na ngai asalaki yango ponini poni linda asalinga ebongi na yo te olela ndenge ozolela eza malamu te oyoki ngai naza wana mpo na yo. Even after trying so hard, you've done everything possible to live a good life, but don't give up your hopes, 'cause I know God ain't sleeping. Tamarai fie ke bie fie aibara tonya ake Tamarai fie ke bie fie aibara tonya ake Tamarai fie ke bie fie aibara tonya ake Tamarai fie ke bie fie aibara tonya ake. He knows all your troubles. He knows all your sorrows.